Bonne fête et indépendance, il y a République démocratique du Congo, Mboka na biso, tozali bongo ko commémorer 62 ans anniversaire ya Mboka na biso mokolo lelo uta ba colonie ba kenda batiki la biso héritage Mboka Congo. Nini tozali na Mboka Congo? Talati na lelo tozali lisusu awa na émission Loba Bosolo. Toujours pour na koyeba kolobela likambo o etali indépendance ya Mboka na biso nini tosali na indépendance banda mindele bakenda batikela biso héritage oyo ya République démocratique du Congo. Kasi bino nyonso boyebi ete mboka oyo tozali na baye oyo babundela yango indépendance yango bazali misusu bakufa misusu bazali en vie. Talati na toye lisusu koya liboso na bino pona koya kosola na bino makambo oyo avec notre invité Papa Engulu Bangampongo oyo azali bongo pionnier ya indépendance. Mbote patriarche. Mbote mingi. Bonne fête indépendance. Bonne fête. Bonne fête. Yo bundela indépendance ile boyi bonne fête. Basaka fête na bisengo. Bisengo ni yuri nango kwa na ba bonne fête. Est-ce que bisengo ngo la population na bisengo? Bonne fête. Ah mais yo za fierté ya ko commémorer date oh ya le 30 juin bino bwa bundela yango na époque ya ba colonie. Fier yango est-ce que biso moko bana otobota bino bato boya est-ce que boyi koyeba yango likambo na etumba biso tobunaka wapi eloko ni bino monisaka ke bozali na souvenir na etumba biso tosalaka nango natinga na mona eloko moko bino kosala te papaloba nango na héritage wana bino nde bokenda kozwa na maboko ya colonie nini etikali lelo na héritage oyo colonie atikela biso. Mais bon naloba nano likambo moko boye il n'y a pas d'avenir sans la lumière du passé. Dès que vous avez ça, la longueur de l'indépendance, tout ça là, c'est bateau balingi lumière te. Bako kwa biso bateau basembo kote. Lomba Léopold II aye akangisi ba Congo, Bangala, banani tout ça, tout comme ba Congolais. Bako kwa biso bayebana kate. Bazalande ko kate ba ko bona. Mais le podi aye to me congolais pour naye na brutalité naye mais ye motakomi sabiso ba congolais sima bana naye bayo kamata biso bango ba belge bayo kotambo samboko. Bon héritage yo lo botu na isusu président Tshisekedi ye moko kati makambo alobi ekufa président alobaki kuna kananga alobi ekoni koluka sawa boko yango ese ekufa mbokela yango ya mboka ekufa boye azotindela yango moto nani parce que mboka eza na maboko na l'état ye moto azali chef de l'état bon soki akuti mboka yango ekufa eloko nini azosala mpo mboka yango etelema. Héritage yango batikela biso oyo lelo président Félix alobi ekufa mboka ekufa héritage yango ezalaki nini héritage yango pe ezali nini héritage na bango oyo colonie atika ezalaki héritage ya monene héritage ya asali administration force publique na police bango epai ya métier de l'ordre ati justice aye kotia baservice ndenge na ndenge ala baservice yango na ye ya leta yango na ye na colonie esikaki bajamba ekomi baroute babalabala awa na Congo toyi na 140 000 km oyo bango batikaka biso l'hôpital basali baterritoire bati ba hôpital kuna na ba ville na ba dispensaire basali ba classe yango basali te niveau nyonso longwa maternelle te université oyo bango batiki biso ba service kwa ba régie des eaux pona kobola mai batindeli biso ba biloko batango yango régie des eaux
SNEL bango basala SNEL te régie des eaux moto aza kokabola na courant na mai régie des eaux président Mobutu moto aye kosala SNEL mais ntango yango régie des eaux azopesa na mai nani 24 heures sur 24 heures 24 heures sur 24 ntango yango régie na maboko ya régie des eaux bango mpe basali mpe oyo ya bango Mobutu asali nga bango basali zongo oyo ezali kopesa courant na Kinshasa batikeli biso bacompagnie basociété bateli biso kambo na mbosana te nalobaki régie des eaux awa onatra otraco kamati bato ya misala bamasuwa kirikikrik ezolongba ezokenda Kisangani ezolongba ekenda partout bachemin de fer bateli biso babiloko président Tshisekedi amonaki biloko yango ekufa na biso tosali na biloko yango nini lelo yo okendaki koloba na mindele bazonga batika Congo po yo diriger biloko nyonso batikela biso mais lelo congolais tosali na héritage yango nini bon ngai nabombaka te ngai nazalaka radical bakulutu na ngai Kazabubu na Lumumba bango bazalaka baradicaux c'est-à-dire indépendance immédiate ngai mpe nalandaka bango à partir ya bena 56 Kazabubu balobi indépendance immédiate ngai nambandaka na ti mouvement ya indépendance immédiate kuna na nene yango wana sika biso bato tobaka indépendance immédiate natala ndenge par rapport na colonie ndenge tozalaka na colonie na ndenge toye nango sika na regrette na bina saka erreur il fallait naloba boye te il fallait lokola professeur Bambisa nalobaka baforme biso pendant 30 ans tomona résultat nango te toboyaka ntango toye kosala indépendance tozalaka na mayele oyo toye nango sika te tozalaka na mayele te parce que tomoni mindele bazosala batokamata mboka yango mais l'état wana bino bozokamata yango bino bapauvre boza na mbongo te bokotambwisa l'état yango koma bozalaka banani boutaka wapi po lelo oyo bokamata bino bapionnier bozalaka banani biso bapionnier tozalaka bakomi de l'état tozosala na l'état bapionnier bazalaka banotable bachef coutumier toza kosala na bato ba misala wana tozosala misala mais tozalaka biso bato tozalaka kodirige mboka te alors toyebi na makambo ya badifficulté bango bayi nango te tokamata eloko oyo boyebi yango dikor ezali wana nzela mibale ya liboso mayele oyo ya compétence ya kodirige état na baservice na ye mpo na compétence nango lisusu il faut économie yango eza na maboko ya bato bakoma indépendant bapauvre bakamati indépendance ebebi parce que indépendance yango nominale c'est-à-dire ya kombo pamba ntango mindele bamoni te bayi kozwa indépendance bakamati bambongo na bango balongo na babanke badongisi yango batindi yango batiki eloko te batikaka biso eloko batiki biso mpe bacompagnie tozosala na bacompagnie mais mbongo mpenza te ezala na mboka wana bakolo na mboka yango bango bayi na bamasikini bazali na eloko te mpe bakomi indépendant alors ya liboso nini tokoa nalobaki yango naloba le 30 juin le 5 juillet basoda batomboki basoda bakende kokanga bamindele partout kuna na bamboka oyo ezalaki na union minière kuna bato bazali kosala bacuivre banini esika barichesse ezali kuna bakangi bamindele yango nyonso bato kokangaka bamindele partout mobulu ekoti na mboka le 11 juillet Tshombe abinga akei akamati Katanga akomisi yango indépendant mwa moke boye soko na mois d'août Kalonji Litunga na Sud Kasai alobi ye mpe ake indépendant boke kabwani yango wana mobulu eyei moke te tomona nini président Mobutu na collège ya bacommissaire bauniversitaire bakamati pouvoir na septembre bake olongba
na 1961 na février bango batasimbaka tobomi démocratie ekufaka déjà na ntango wana ekufi bango batakamataka kovala tomona nini premier ministre balongoli ye na mosala tomona nini bakangi premier ministre Lumumba tomona nini batindi ye na Katanga tomona nini babomi ye kuna indépendance otozwi nde oyo moke boye eleka mwa kotambola mikolo barébellion balumba te na bauvira kuna kotambola te kokoma na Équateur barebele kobomaka bato na nzela alors nakoma na mindele koboma bachef coutumier koboma banotable koboma banotable bale ekomi boya babenga su Tshombe aya isusu oyo azalaki baindépendance po aya kobulisa makambo yango aye na basoda na ye bamercenaire aye na bango bayaki na yango oka ndenge indépendance yango biso tozwaki te tokei wapi koma isusu Tshombe alumbwi Tshombe akei akenda kokufa na ye na étranger kuna na lelo totuna ezonga te alors tovandi lisusu tosali na président Mobutu totala nini bato mosusu bauti na Rwanda bauti na Uganda komona bango AFDEL bayi kobengana babio dictature ya Mobutu balongola dictature ya Mobutu AFDEL bayi yao tokokoba na lisolo ya AFDEL to continuer masolo na biso indépendance par rapport ya bapionnier yo moto tunaki indépendance kobeba na yango ezobe konde kobebaka tino lelo yango ko o nyonso tozali nango lelo AFDEL asila te atika banini na ye na baracine na ye yango wana topesa raison na président Félix Tshisekedi alobi mboka ekufa mpo moko lobi depuis indépendance makambo koya ti lelo ekufa ya aza nango na maboko kasi nangaki natuna question par rapport ya bapionnier bato babundi etumba indépendance lelo combat ya Kasavubu na Lumumba ezorepresente nini na peuple congolais combat bango babundi na mindele po tozwa indépendance combat bango babuna na yango oyo bapionnier babuna na yango tozali susu na mboka moko na mokili ezali kodomine biso te biso babengi biso lokola basouverain natumi makasi te mais Congo ya biso tozali souverain mboka moko ezali koconduire biso lisusu ya ndenge colonie azalaki kodomine biso awa te eloko mpenza totika yango wana mais nde kosala nini tozosala mpo tozali baso-développé tokoma développé mosala nini tozosala wana nde question ya makasi yango wana ntango président alobi mboka yango ekufa alors ye moto asimbi mboka yango sikawa alors sikawa ye akokende na biso wapi tozotila totala na lelo tomoni na te tozali kokoba toujours na kati ya entretien na biso ya mokolo ya lelo tolobela mpe likambo etali actualité ndenge olobi donc ceux qui na comprendre na batelespectateur bazali kolanda biso mokolo ya lelo tozali kokommémorer anniversaire ya indépendance ya le 30 juin désordre euta kala kino lelo kasi lelo oyo tozali komona mpe likambo ya baguerre ya ba M23 ya barebele ya AFDEL olobaki lelo toza na M23 conseil de sécurité ya Nations Unies asili koyebisa barebele nyonso bazali kobunda kuna M23 na bagroupe armé nyonso bakende bongo kotia makanisi na bango na masolo oyo ezali kosololama na Kenya kuna na Nairobi kasi yo ozali komona makambo yango ndenge nini kolelekaki yo outaka na Kampala kuna mpona kolandela makambo ya M23 mpe bitumba esilaki mais ndenge nini likambo ya ba M23 ezali toujours kozonga ntango iso na kati ya Congo ngai nakendaka na Kampala na towana na barebele kuna na Kampala kosambisa makambo yango balobela koni bango balingi na ndenge yango ezalaki makambo yango esila to esilaka te nayebi te bango yango na M23 tokutanaka na bango kuna okuta kuna ebeye na bango batuti bayi kuna na kati na makambo yango batuti baza ba peuple ya Rwanda na Congo bazalaka te yango nde bango balobi bango bayi ba Congolais bongo ba Congolais yango bakwame ndoki bango bayaka na ba AFDEL bango babi bao mosusu bazalaka na AFDEL badwa misala
bongo biso tozwa te pourquoi basusu bakoma bagénéraux bazali wana na état major ya FARDC bazali wana bacolonel na bagénéraux bongo biso so tobunelaka makambo yango mpo toya kuna wana makambo osololaka na bango na Kampala bango bazotuna kuna bapia oyo ya bango te bango banani oyo bapia oyo na bango na mindoki boye bakongolais omona bakongolais bakangati mindoki mpo bandima bango te bango bakongolais namoni na congolais moko akangati mondoki mpe alobi bandima ete yai congolais bongo batuna bi bopesa ngai na ngai boye bopesa ngai na ngai boye bopesa ngai na ngai na boye bakongolais bayi bongo te bongo bakongolais banani oyo bazali na Rwanda na bamindoki bayaka kuatakaka mboka soko basengaka makambo yango na ebenebi te bakongolais bakoma mboka bango na Rwanda batakaka Congo bon M23 nako banini balobi banani ni bato yango banini conseil de sécurité des Nations Unies conseil de sécurité bango pe bamburuyaka bato na bango biso toyi na basoda combien nakanisi toyi na au moins 100 000 soldats 100 000 MONUSCO aya na mboka yango ya bato bayi na 100 000 bajaka lisusu na ONU aya wana mpo na kokengela makambo na mboka yango esila te yango na MONUSCO azali awa bon soki omoni bamibele yango na barébellion barebele ba M23 na banini est-ce que bato wana bazali na bacomplice awa nepa venu na Kinshasa te makasi oyo bango bayi kozwa kuna na tembe kotiela leta tembe bon leta yango ezali to leta ezali te oza koloba makambo ya koloni batikela biso nini batikela bino koloni ntango ya koloni yo mpenza okamati bamidoki bo okenda bamidoki bongo balobi bokenda dialogue na Rhodésie to bokenda na Uganda bokenda kosamba makambo kuna jamais bakoluka bakanga o baboma yo bao bazosala désordre boye bongo tikala biso toyi na 100 000 soldats na MONUSCO armée mosusu étrangère ya Uganda mpe ezali ye M23 azali na basoda combien obe M23 M23 na basoda combien 5 000 10 000 nayebi te oyo M23 azali otungisa bo ye na FRDC bazalaki boye ye na FRDC anyataka bango te koma ye moto ayi na 100 000 soldats toyebi te problème équipement problème ya logistique problème ya rémunération tolobi awa leta ekufa ntango mosusu basoda bazofuta bango te bazozwa mbongo te yango bazobunda bien te ezoloba bongo mais président Tshisekedi moto akamata makambo yango ya leta ezali te leta moto akwi mindoki bongo bakende dialogue eutaka na ba-RCD bani na ba-RCD bakende na Goma kuna toyebi te eloko nini RCD alingaka ntango ako Kabila azali awa bon RCD makambo na yango esila mais RCD alingaka nini soko azwaka mokonzi me akomisaka Congo ndenge nini parce que RCD ayi mona ya AFDL sikasika awa RCD esila M23 ye wana akende azonga balingi komata parce que problème wana eyebi te soko bino bano biso toboti bozomona clair to bozomona clair te Rwanda na Uganda Rwanda ndele ntango bakaboli mpo bakomisa biso congolais bakamati Rutshuru bakamati Goma bapesi yango na babelge na Congo lelo oyo ye oyo kombo nango M23 azobuna na bandundu te azobuna na bakongo te na Rutshuru azobuna na Rwanda azoluka akota na Rutshuru abakamata Rutshuru bakamata Goma po ekoma na Rwanda wana traité de Berlin ekufi ebandaka bele boye malembe esila te alors soki oyoyi l'état faible
baso bamosusu babi tozali na non état c'est-à-dire biso toyi na l'état te nakaka gouverneur moko ancien gouverneur azoloba ndenge amoni na ntango aiso gouverneur te azo tokomi sika awe na non état moto azalaka gouverneur tokomi na non état amoni batracasserie amoni banini amoni bongo sika awa l'état yango azali parce que l'état azali force moko otia na ye tembe te l'état yo moto na l'état okamati mondoki aboma yo parce que yo okamati mondoki oboma bato bongo sika awa kuna na este kuna Kivu mabe province orientale na Ituri mabe barebele na bamindoki bongo 100 000 soldats yango ya biso kosala na bango nini état de siège pe eza na ngambu wana bato yango kuna bayi na bagénéraux combien état de siège eza na ngambu wana population azali kolela tokomi lelo na 24e prorogation état de siège yango Top Congo moto atunaka ngai to CCTV moto atunaka ngai nalobaka yango nabi état de siège ezali lokola état de guerre état de siège soko bato batomboki l'état ye kuna bomi baliberté nyonso ekufi bapesi maboko surtout na armée akosambisa yo avocat te soko armée yo babomi yo na ntina te état de siège lokola bango batindaka kuna na mboka yango kuna biso kuna esilaka te pourquoi bato ya kuna mpe batombokaka te nde babandi wana bautaka baya kotutaka barançon parce que chômage ezali kuna makasi alors batunaka bato so bapesi biso mbongo te tokoya administration ya biso kuna territoriale yango wapi parce que administration territoriale nde moto akengela mboka administration territoriale contact na bapopulation tout le temps ezali te mpongo administration territoriale yango non tokoki nano na kosalaka badécentralisation te makambo ya baetini na batribu na banini ezali makasi alors kuna soko bati banon originaire omoi bakomona clair na makambo yango ezuta wapi banon originaire ndenge Mobutu asalaka ben pourquoi est-ce que le président Tshisekedi alanda exemple ya Mobutu te eloko esalaka kitoko décentralisation ebongaka te na sous-développé décentralisation sika kuna baassemblée bafutaka bango te baareta na salaire na bagouverneur moko baareta na basalaire bato basalaki yango namonaki yango ezalaki erreur ya président Kabila asala décentralisation mais attention ntango tozobunela mboka biso bapionnier bato mibale baokanaka te Kazavubu epai Tshombe epai mais Lumumba epai Tshombe na Lumumba bakomi na opposition moko ya makasi Lumumba azali unitariste kosangisa mboka surtout esika moko bainégalité ezala te oyo nde province riche oyo nde baprovince pauvre non mai ya Congo ya bato nyonso eloko ya Congo ya bato nyonso tu ndenge na Mobutu Lumumba aboyi bainégalité Tshombe fédéraliste ekendeka nte mosika fédéraliste ndenge ekomi nini indépendance ya mboka ekei na indépendance bosika wa président Kabila aye ko remplacer président Kabila ikatange bon andima décentralisation imosika te décentralisation yango bati yango na constitution soko décentralisation bati na constitution bon décentralisation yango bati na constitution ezali échec sous-développé asaka sous-décentralisation te parce que kuna baprovince bayi na mbongo te bayi na assiette fiscale te bayi mpe na baentreprise te bayi mpe na classe moyenne te soko
misala ezosema kuna na Katanga misala yango ezotama ya Katanga esuka be na baminere na banini kenda na bamboka na bavillage okende okuta bapauvre na bavillage bazwaka eloko te. Alors nayebi te il faut badécentraliser esu te batia centralisation bagouverneur nyonso tu moloko ndenge moko oyo naye maloba kuna oyo naye maloba kuna non bango tu ndenge moko bazwa politique ya gouvernement central. Soko moto asala eloko kitoko mponi yolanda ye te mponi Tshisekedi alanda Mobutu te. Ngai nazalaka élu gouverneur ya province de l'Équateur. Omiyaka na moke te o yo kenda na Katanga na Kivu. Assemblée wana esili. Assemblée ekufi. Ekufi. Wana eze makambo. L'Équateur okende na Kivu. Mobutu. Nakomi na Kivu bato bayambi ngai kuna bien. Nasai na bango bien penza. Mobutu amoni boye alobi te nakenda na Katanga atindi ngai na Katanga nazwa problème na Katanga te bato kuna bayambaka ngai bien. Baproblème ezalaki na kati ya baetini na banini ndenge namoni sika awa que Katumbi na Kabila azali muluba ya nord ye azali moto ya sud eyokanaka malamu te bake kokana kuna ntango kuna akomi gouverneur kuna makambo yango esilaka nyonso tu ya baetini na bani esilaka ezalaka susu te komaka okatango ya mindele ezalaki na maboko na bino bagouverneur na politike ezongi na bapolitike kuna na banini baoyo parti epai baoyo parti epai baoyo parti epai kokana ezali su kuna te. Alors Mobutu mpe amonaka baconflit mike tozalaka nango na baprovince na Équateur ezalaka mpe na batembe kante na baetini na bandundu tembe kante na baetini na bakivu kante. Alors sikasika awa Mobutu alongolaka yango adépolitiser administration ya province. Tshisekedi akodira nini pasi ezopela kuna kitoko te eboteli ende barebellion banini nyonso tu mais abomango nde Mobutu asalaka banon originaire bakoma bagouverneur kuna amona clair baassemblée provinciale ayi na mbongo ya kofuta bango te na baassemblée yango ye te abomango apesa bango indemnité de sortie bakotika bango bakenda boye pamba te apesa bango indemnité de sortie na bomi assemblée mbongo assemblée balabala babongisaka te bafutaka mpe bango te l'hôpital oyo bakisi ezwamaka te soko okende na l'hôpital okuta bambeto matela te bon sikasika na moki mobimba échographie scanner radio na balhôpital na biso kuna échographie ezali te scanner ezali te donc makambo oyo surtout oyo ye président alobi ye moko ekufa bon président ya kobongisa yango bon mbokela wana ye aloba te ekufa atite ya mbokela yango moto nini puisque ye moto azali chef de l'état donc ayi komitekela mbokela yango ye moko. Alors yango la tozozila bon président azosala mosala wapi plan président te bongo ye akobongisa mbeto yango te aboto ya mboko plan te lobi tokokoma awa amonisa yango ayi na ministère ya plan ministère de plan yango wapi mesala bango basali kuna basi bamisa yango mpo na kosala plan il faut au moins 1 an 2 ans mpo na kopréparer plan wana. Président de la République akoyebisa eloko nini ye alingi basala na mboka wana. Mais 145 territoires, projet ça déjà en marche. Kala mingi te awa tozomona changement dans ma province. Changement nini? Wana elingi to propagande électorale. To président kosala propagande électorale na ye na ba 140 yango kosala l'hôpital awa kosala classe awa kosala boye na boye mais plan ya développement ebongo te. Nalobela yo entre ba province tokenda be na route de terre yango mpe toreparaka toentretenaka yango lisusu te baboma bacantonnier balongba batia bafonere yango mpe tere ebonga te soki oki moto moko alingi aloba awa nzela te ye président Tshisekedi amona te azongisa bacantonnier
Soko balobia nalobi na tena tant que lui il n'y a pas d'avenir sans la lumière du passé. Na passé ngo ezaka nini po banjele ezala bien. Ezaka ba cantonnier bati bango. Bazo futa bango. Ba portugais to ba grec ba landi bango bati ba magasin tous les 20 km 25 km bati ba magasin ba cantonnier. Ozolomba na kisaso koma na buni yakuna na vewe ozokenda ko ozotamba na makadam ba territoriaux. Il faut baser au moins 70 km à l'heure. Obligation. Makamabo, lumière, wana. Tobo yango pourquoi? Donc, papa, na analyse na vous avez ça par rapport à la situation générale yamboka mokebeba ou ta indépendance batu bakota bazaki ba pauvre ba ki moya ko diriger les conséquences tozo mona makamlelo mais économie yamboka na biso pe ezali kaka dû na ba erreur ou esalamaki na passé talati na lelo tozali na héritage ya mabe dollar ti lelo ekitakate ezali toujours na 20 000 situation sociale classe ezali malamu te gratuité ezali kosimba te bana classe ya primaire ti sikoyo bazongi nanu classe te sikoyo mpona yo esengeli nini kosala mpona kosala kochanger tendance wana ekende na nzela ya développement. nayebi so nazotangela te avenir ezali te soko lumière ya passé ezali te. Malheureusement bino bano toboti bomona ndenge mindele bazalaka te kotambwisa yango na bozwa ide yango bien te. Ntango tosali na président Mobutu tobandi bien après ntango mosusu président ayi kotia bazairianisation alors bakolon bakei makambo ebandi obeba ntango wana bakomeba onatra ekufi parce que biloko ya kokumba mpona kotinda na poto ezali te onatra akufa mpona bongo. Mais nayebi si yo mpona mboka biso ezali boye mboka ina ennemi yango ya biso moko na kati ya mboka. Népotisme, favoritisme, clientélisme yango nde ennemi numéro 1. Soko bakonzi baze kopratique népotisme, clientélisme, favorisme, olie basa ndenge na leta ezalaki na banini mérite ya bato ekomi kotia indeko kikamarade bato baparti na biso esika moko mboka ekotambola te. Yango wana ya mibale mbongo oyo ezouta na impôt ezali mbongo ya population ezali mbongo ya baparti politique te. Alors mbongo wana ntango toyi na colonie na passé baparti politique bazalaka te soko bazwi mbongo yango ekei na misala directement. Sikasika wa mbongo yango olie te ekende na misala directement eleka nano kopesa satisfaction na baparti politique. Ntango bokobota bozokobota baparti politique bakomi kuna na parlement basénateur badéputé bakomi na gouvernement bakomi na nini. C'est-à-dire que au lieu ezala te liboso bafuta bino mbongo bati nano bacrédit okende na l'hôpital crédit okende na nzela crédit okende na bamisala na leta ye moko d'abord bongo ndambo etikali bakofuta bino non sika epai na biso ezali bakopesa bino bato na parti politique baparti politique mbongo liboso yango namoni mboka ekokufa parce que babalaba bazobongisa te balopitalo bakokanisa te parce que mboka ekei na makambo ya politique. Soko président Tshisekedi ngai nalobaka liboso abe ya lokwa Mao Tse-tung oyo sa révolution bino na bato ya baparti politique na banini nyonso tout l'état d'abord. Alors basacrifice kokanga ceinture kotia d'abord makambo ya l'état d'abord. Bon mbongo ya mboka kwa biso 200 000 président sesika 3 ans mboka kwa kufa bongo mboka biso toyina eloko ni ezangi na mboka biso eloko ni ezangi bato toyina bango ebele cuivre or diamant tanga au moins 16 ou 18 produits akendaka exportation. Mbongo moko etikalaka kuna nde toyokaka sango etikalaka pa nani nango balobi o soko moto asala exportation ye moko akotikala na mbongo kuna 40% mboka ezonga te
bongo mosa mboko kuna basaki mosala te batika na mbongo bongo biso bato tosaki mosala mbongo yango ezonga mpo tosala so baéconomie tosala ezonga so te la loi ezali bongo bapesa yango bongo nani apesa yango yo ozalaki na makambo wana oyebi la loi tokenda kovote bavotaka boye na kabila te yango wana bekomi makambo yango ezali mabe badiscussion ezalaki bamosusu burwa mosusu non favorable na loi wana oyo ekoma exportateur agarde 40% directement kuna ezonga te mboka wana azwi mbongo wana ya 40% yango moto abotisaki mboka wana ezonga basala nango mosala soko moto asali bilan na ye bénéfice ye azwaki leta akamati ndambo na mpo ye moko atiki na mboko na ye akokosala nango kwa ye alingi mais siki esali nano mosala mbongo ya biso etikala bongo ata na ntango ya Félix mpe ezali kaka bongo ti lelo achange nano te alobaki te mboka ekufa peut-être atala babisika wana mboka ezi kokufa ata bisika yango akende obongisaka yango bandira ezali te na balhôpital ezali te le peuple d'abord c'est à partir d'où le peuple d'abord sikawa kuna na baenseignement problème nini na soko toyi na 200 000 oyo mboka biso ekpa pendant que Brazza apesaka be 50 000 mpo na 100 Angola apesaka be 30 000 mpo na 100 oyo na biso 200 000 $100 200 000 200 000 ko lokwa président Tshisekedi ayabo Mao Tse-tung abi 200 te siki ekoma nino na ntina oyo na 100 mais soki atina 100 pouvoir d'achat ebuti bato bamoni basalaire na bango ebuti kuna sika baki kotomboka kaka na bagrève na banini bamoni salaire na bango ebongi etali ye oyo alobi ete mboka yango ekufa akotongola yango ndenge nini mpongo batuna babi biso toyi na bato koleka Brazza Angola Rwanda bambongo na Rwanda elekaka na biso no na Uganda elekaka na biso na valeur koma mpe président asembola biso tosika tokaloba likambo yango te batuna no gouverneur na banque centrale bango na premier ministre bayebisa pourquoi mbongo na biso eyi na 200 000 alors que bango mosusu bayi na yango nini ekitaka te pourquoi exportation mpe esalemaka ekendaka eyoko nini etambolaka te chômage des jeunes bana oyo bayi kodiplôme badiplôme ya pamba bapesa ye diplôme akende osala wapi soki ayi na ndeko quelque part te apesa ye mosala soki ayi na ndeko te akende opesa ye mosala osala népotisme ebonga te ebonga te mais likambo yango ekobonga te tozali kopusana moke na suka ya masolo na biso ya mokolo lelo mais likambo mosusu oyo ezali kodéranger baimboka ya République démocratique du Congo ezali likambo ya conflit oyo ezalaka la esila ya bakatange na bakasayen makambo wana ezalaka lisusu te yo ozalaka na Katanga oyebi odirija Katanga mais ndenge nini lisusu ekongaki oyo tokende koyoka na forum mpona bakasayen na bakatange bayokana mpona yo ne ya likambo ezali nini eloko nini ezali kotombokisa bakasayen na bakatange oyo likambo esi esila kala mobutu esi akunda yango esila bon bakatange mindele bakamataka bakasayen mingi mpona kosala na union minière parce que na oyo Katanga baki na population mingi te alors baluba bakendaka kuna bakosala mosala bon nayebi te ntina nini bato wana bandeko na ndeko bakasaye okoyo balingaki basala wana nini baluba na baluba oyo na Kasai bayokana bazwi bandeko mais eyokanaka te mais parce que politique edivisaka bato sika kuna na baprovince baparti politique bazowela oyo bavote na banini contre na contre ekomi sika nini baoyo nde baluba bato ya UDPS baoyo nde banini bato ya Katumbi alors yango wana eyobi bamabe balongola baoriginaire na makambo yango lokwa Mobutu asalaka Mobutu abomaka makambo yango wai bamaimai bazalaka esu te ntango biso na ntango Mobutu okaka esu bamaimai jamais parce que politique esilaka kuna katikati eyaka esu te alors bamakambo ya bakasai na nini politique soko balongoli assemblée provinciale babomi yango bagouverneur bajongi basali administration
okotaka ayi makambo wana esi likambo mosusu ezali kotungisa baimboka ezali likambo oyo tolobelaki yango deja liboso kasi tolingaki pena olimbola yango lisusu malamu mingi na likambo ya indépendance ya bino bapionnier botikala awa souvenir eza te bakanisaka bino te na leta bakanisa bango toyoki bazobongisela Lumumba mozole kuna bazosalela ye mozola kitoko na limete moto wana ngai nazalaka lumumbiste ngai nayi nde lumumbiste te Lumumba moto ayaka kuna na mbandaka atie ngai président provincial nani MNC ya MNC ngai ko alors ntango tozoswana kuna kati ya biso na province kuna biso na baprovince koswana kati ya nini nasali union mongo nabengi bamongo nyonso tu tosala parti bongo tosalaka parti yango omoni babiloko wana nayebi te mpo na mboka ndenge nazo explike yo na ndenge yango ezala bakatange ezala baéquateur ezala wapi na wapi batembe na tembe ndenge yango ezozala epolitike moto ezobebisa balongola politike ekoki nanu te kuna bapauvre kuna ndeko na ndeko baparti politike ya idéologie ezali te ezali nde makambo baparti ya bandeko babengaka sociologique alors ebonga te mpona yo baparti politike ife kufa tokoki kosala ndenge nini mpona kobongisa makambo yango mpona kobongisa makambo yango d'abord administration ebonga parti politique batika kokamata biloko mpona bango contre bao bazosalela leta ye moko mokolo na mbongo misala na ye ekufa bongo sikawa bato bazosalela ye mpe mal payé par rapport na bato baye kosalela parti politique bato basalela parti politique kozwa bango api na bakabinet ministériel okoy bango baministre okoy badepute okoy basénateur okoy banini mais bato batindaki bango batika na pauvreté akenda l'hôpital babifuta mais ye moto bavotaka ye kovote akenda l'hôpital bafuta te est ce que boye eze mabe alors sikawa oyebi mbongo administrateur de territoire azozwa administrateur de territoire azozwa 193 000 francs congolais moins que 100 $. Administrateur ngai nasali na territorial na ntango na baflamand nasali kuna 54 55 56 nasali na territoire mais oyo alekaki administrateur de territoire na mbongo moto nini ye moto alekaki bato nyonso tu na mbongo kuna sikawa mwasi na administrateur aye koyebisa ngai papa soki okosalisa ngai natekaka bagato nasalaka mwa babiloko mike mpona bato basa to bato basaka boutique wana baleki administrateur na mbongo bon sikasika ba président de la république opposition pendant soko 30 ans soko 37 ans ayai chef de l'état azali président ya UDPS te azali président ya union sacrée te ayai chef de l'état donc mbongo ya simbi mbongo ya parti politique te mbongo ya l'état bongo bato bayi kosalela l'état bafuta bango bien te pourquoi. Merci beaucoup papa ntango ekomi na suka ngonga ekoki na masolo tozali kobeta masolo ezali ebele ya koloba tozali toujours kozala édifier na oyo surtout olobaka parce que yo ozali na expérience makasi outi banda na ba colonie jusqu'à aujourd'hui ozali toujours donc kopusa na pembeni na yo ezali mayele pour na Congo. Merci na ndenge opesi biso na tango oyo tosololi à l'occasion ya commémoration ya 62e anniversaire ya indépendance ya mboka na biso. Vraiment bozalaki ebele bolandi entretien oyo ezalaki esengo vraiment pour ngai na kosolola na papa Engulu Banga Congo oyo azali bongo pionnier ya indépendance ya République démocratique du Congo asali na ba colonie asali na président Kasavubu asali na président Mobutu asali na président Joseph Kabila étant que sénateur pe azui
retraite na ye na carrière politique oyo atikali kopesa biso ezali kaka mayele oyo tozali na posa na yango soki osepeli na émission ya lelo pesa merci na Bastien Vadia oyo azalaki bongo na prise de vie Josaphat Kinzonzi yende asangisi biso awa na kati ya montage oyo asali pe na régie finale topesi merci na Bruno Nzinga Fiston Atunga Christian Banzolo réalisation ya Doudou Montiri programme ya directeur Jean Médard Lioso. Merci na Madame Charlie Bamou azali bongo ko assurer programme ya télévision ya Canal Congo télévision soki bo sepeli na biso bobenga biso na numéro o ezali affiché ba de le camp pour na couper ça critique na bino par rapport ya émission lelo botika na malamu.